Na kati ya ambassade de En tout cas, bana Congo, bana Kinshasa, makambo ezoleka na Congo eza vraiment pasi, eza pasi. Précisément na Kinshasa, toza a précisément na lycée français de Kinshasa, secondaire, primaire. Donc en face ya ambassade, en face ya ambassadeur ya France, donc na résidence ambassadeur ya France, toza na bacollègue na biso, baartiste musicien. Nga moko oyo, petit Rochero, nazwa image oyo natiki ya mutuka. Toyaki mpo na balance moko boloko fo tobeta concert wana. Tosali même pas même une heure du temps, toye libanda, tokuti bapanzi pare-brise, bacriminel baforce koluka kokende na voiture, baforce, bazwi biloko na kati ya voiture oyo esengeli ya kozwa, mais ezalaki na vraiment babiloko ya cher vraiment te, ezalaki na kati ya voiture. Donc yango baforce mutuka ndenge nyonso, baforce mpe kofungola coffre, mais esimbi te, esimbi te. Eza vraiment pasi, eza vraiment pasi. Immeuble Onatra en plein feu. Il est 2h, 2h50. Kati ya ambassade de En tout cas, bana Congo, bana Kinshasa, makambo ezoleka na Congo eza vraiment pasi, eza pasi. Précisément na Kinshasa, toza a précisément na lycée français de Kinshasa, secondaire, primaire. Donc en face ya ambassade, en face ya ambassadeur ya France, donc na résidence ambassadeur ya France, toza na bacollègue na biso, baartiste musicien. Nga moko oyo, petit Rochero, nazwa image oyo natiki ya mutuka. Toyaki mpo na balance moko boloko fo tobeta concert wana. Tosali même pas même une heure du temps, toye libanda, tokuti bapanzi pare-brise, bacriminel baforce koluka kokende na voiture, baforce, bazwi biloko na kati ya voiture oyo esengeli ya kozwa, mais ezalaki na vraiment babiloko ya cher vraiment te, ezalaki na kati ya voiture. Donc yango baforce mutuka ndenge nyonso, baforce mpe kofungola coffre, mais esimbi te, esimbi te. Eza vraiment pasi, eza vraiment pasi. Baforce koyiba na voiture. Donc toza na totelemi, donc biso moko ebangisi biso makasi. Donc makambo ya bacriminel oyo vraiment tozomona kaka na baréseaux sociaux, mais c'est vraiment du sérieux à tel point. Yango bino moko bomona pare-brise yango oyo bapanzi, bango oyo bapanzi, bazwi esengeli ekozwa. Bino moko bomoni, bino moko bomoni, bino moko bomoni nde bapanzi, bino moko bomoni, bino moko bomoni. Barein, nazoteka barein, barein na mitema, bafoie, nazoteka barein yango oyo, barein, barein, barein yango oyo, barein. Mama, osala barein te? Yaka nanu. Mama, barein. Naoluka barein. Barein eza nango. Naa na posa barein. Barein aza nango, eza kaka ya baprésident, ya basi na bango na bana na bango. Bongo ya pepe? Te mama, naza na barein kaka ya baprésident. Na ya basi na bango na bana na bango. Naza na ba rein ya ba avocat, naza na ba rein ya ba juge, naza na ba rein ya ba politicien, naza na ba rein ya ba militaire, ya ba soda, naza nango. Oh. Eh. Nga naza posa bongo ya bapepe, nga naza posa pepe po ya pepe eza moins cher. Esi esili na koteka, oyebi te? Te. Barin ya bapepe esi esili, kaka ya bapoliticien naza nango, ya bamagistrat naza nango, ya baavocat naza nango mama. Eh? Ya bana na biso nyonso esi esili, tosi topesi bango bakonzi, sikoyo ekomi tour ya bango bakonzi. Mais bango baa mikolo mpo nga na na posa barin ya bajeune. Te, barin ya bajeune nyonso esi esili. Mais nga mwana nga aza posa ba rein ya 18 ans. Ya 18 ans nyonso tosi totekeli ba mindele oyo baza koya ko exploiter Congo. Tosi totekeli bango ba rein nyonso. Tozalaka na oyo ba président. Te nga mwana nga sikoyo mwana nga ba politicien mama. Oyo mikonzi yango sikoyo ba mikolo balobi na nga mwana nga aza ya 18 ans. Naza ba rein naza nango, nalobi naza ya ba président naza nango, ya basi na bango na ya bana na bango naza nango, naza na ba rein oyo ya ba avocat, ya ba magistrat, ya ba juge naza nango, ya ba politiciens naza nango, ya ba soldats naza nango, ya peuple nyonso ya Congo esi esili koteka. Mawa mpo na peuple na nga congolais. Barin na biso tokotambola susu te, totambola sa barin mpo tobikisa ba étranger moko boye na bato bazosomba yango, tozoteka barin na bango. Mais bayeba Nzambe aza juste. Il y aura un jour, Moïse viendra libérer le peuple d'Israël. Il y aura un Moïse pour le peuple congolais. Barin nyonso esi esili, tosi topesi bango, sikoyo tozoteka oyo ya bango. Operation barin ya bakonzi etekama. Nzambe aza juste mama, Nzambe moto apesa biso biloko wana. Nazokamwa ndenge ekomi boye na mboka na ngai, mais problème eza te. Barin yango oyo, barin, barin, barin. Seigneur, donc ya ba peuple esili sikoyo nga sikoyo mikonzi seke eza cher hein? Ya bana mikonzi seke ya Welcome to Kinshasa. Kongo ekomi soko mati taxi, faut panza lokola collation. Ndenge Kobimisa motu na fenetre. Babandi olongola ra makolo yo obeleli balanda bino mpo prevenir mboka oyo. Tika boye. Donc yo ozobika. Somo. Donc bato nyonso bakoma na deka baseka. Mwasi kitoko boye na kati ya kesi, aza na kati ya kesi, badroge ye, badroge ye na kati ya kesi. Moni bomoni tomoni biso na ndolo nde bakangi ye na basoda na biso azalaki na bakangi ye ya solo, bakangi ye. Omoni keti na bango, tala keti yango, yango keti yango, keti yango, yango keti yango, yango bato yango boye wapi bango? Tiana, tiana no, tiana, papa, mama, tiana. Papa ya mwana. Oh, papa ya mwana. Wapi ba kidnapper? Eh? Est-ce que filmer bango? Eh, capitaine. Ba kidnapper baza wapi? Eh? Otia bango deja na cachot. Eza pasi eh? Matriculation yango wana eh, Nzambe na bona yoka yango kaka ya lisolo na vivre yango na vivre yango papa ya mwana mwasi eh? Naboyela basoda ofai na poste kolangwa te babeteke n'importe qui ngai yo mwenyewe anakidnape batoto oyo ba jeune fille mpaka anakidnape mumone bien ye oyo ok anakidnape weka kichwa huku we ye oyo ok mnamona bien ça va njo benye basheri ça va samba aba njo benye ba jeune fille anakidnape aikumona baona. Kuna camarade chinois David Manda Kamfa hapa tunaenda deja vers Kamalondo mala moya. Il faut muntu oyo tunamubamba leo. Papa, tomoni bino awa na parquet, problème na bino eza nini? Na biso ezali ngai nde papa ya mwana oyo bato bazwaki image batindi na réseau sociaux, mais eza mike wana te. Biso toza bakanapere te, toza bacriminele te, biso toza baparent na ye. Aza mwana ngai liboso, mama ne mpe ye mwasi na nga, leki na ngai. Mwana asali biso nde baaventure, asali biso baaventure. Abimaki mercredi ke eglise, kobima te eglise, nzoka nde ake eglise te, ake pa fiance na ye. Fiance na ye mpe ngai nayebi te, mama aza yebi te, papa leki nde bana mokolo kobimaki azonga na ndako, azongi na ndako te, tokomi koluka ye nde tozo kokuta ye na niveau ya zikida. Amoni biso panike, mbala moko akwei te kosimba mama na ye. Nde bato mpe bamoni mike wana babe te, lokola eza mike wana bome bokende na ye na hôpital. Tobengisi keti moko boye, biso tosambelaka, tobengisi keti. Keti wana azalaki mpe na foto mpe ya place biso tosambelaka, atelemi wana tale tomemi ekeno tokotisa kuna. Nzoka nde ezalaki baaventure na ye, aventure oyo akenda kosala tatu. Papa, tomoni bino awa na parquet, problème na bino eza nini? Oyo bato bazwaki image réseau sociaux, eza mike wana te. Biso toza bacriminele, biso toza baparent na ye. Eza mwana ngai liboso, mama na mpe ye mwasi na ngai. Mwana asali biso nde baaventure, asali biso baaventure. Abimaki eglise, kobimaki eglise, nzoka nde ake eglise te, ake pa fiance na ye. Fiance na ye mpe ngai nayebi ete mama na ye ayebi te, papa leki mpe ayebi bana mikolo kobimaki azonga na ndako, azongi na ndako te, tokomi koluka ye nde tokoki kokuta ye na niveau ya amoni biso panike, mbala moko akweli te kosimba mama na ye. Nde bato mpe bamoni mike wana babe te, lokola eza mike wana bome bokende na hôpital. Abengisi keti moko, biso tosambelaka, abengisi keti. Keti wana azalaki mpe na foto mpe ya place biso tosambelaka, atelemi wana tale tomemi ekeno tokotisa kuna. Nzoka nde ezalaki aventure oyo akenda kosala tatu. Babebisi babiloko na bango wana mposa tokoma bakuluna, tokoma miyibi biso nyonso, mpo bana na biso bakufa nzala. Ça c'est quel état? État nini? L'état nini ezalaka boye? Envers souffrir population na ye. Après boye to voter bino. Boye atozela bino boyanga ba élection ba tufi na bino. Pasi nde ezoyela biso ezo nde tokende kufa donc namona mboka yango tokende na Sodome nde selonga nde nazomona tokende neti Sodome toloba toloba te nzembo nini nakoyemba kutu nde naboyi kuna na nzala kuna nazobosana koloba. Esengeli boya tosangana tobundela ekolo yokombatanga telema bomoko ezanga te na mabele Nzambe apesa oyo mboka. Tolobaki ekobile te, bakanisaki liseki, totelemeli bakontrezole, Kagame kunda Kanambe, bilombe bana ya Congo, on dirait que l'Angleterre, bana ya Kimbangu, balobi bakolonga, ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato, ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato. Ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato. Ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato. Soko mati taxi, faut banda lokola collation. Bobimisa motu na fenêtre. Babanda olongola ra makolo yo obeleli balanda bino po prevenir. Mboko oyo. Oyo ozobika. Somo. Baba nyonso bakoma na deka. Suka. Soko mati taxi ou bien bakanga porte na yo te osimba yango yo moko ou bien ofanda lokola collation. Peyoyo. Peyoyo. Mama. Pastor oyo alongola make-up. Oseki nini naza so makambo otuni yango. Pastor okosi te. Nayebisa yo. Mboka ete na somo ya koyoka makambo ya boye na matoi. Vraiment. Vraiment RDC ezokende wapi? Eke mabe. Mama otali ba jeune oregrete. Bakapashi bango oyo misala yango bazosala fruit ya mosala aforce nini mpo basala voyage awa eloko te. Yo auti batour na bamboka bapaya abeti tour ya bayeti auti esali nini elongoli yo nini ebakisi esali nini fruit ya mosala eboti mbu mbuma patience wana koma bozalaka nango te bolingaka kobrile betape wapi vie ya presse efutaka te. Tala ba condamnation bakateli bino na ba parents na bino bamonaki bino boya na misala te boza na bambongo ebele batunaki te bozweli wapi moyen pasta loba ata batunaka ta papa mama namoni mbongo ozwi wa wapi rien. Eh! Misusu mpe bamama mingi bazalaka na complice ya bana, oyebi? Bamama ebele. Bamama. Eh. Papa bayebisaki na kobatama. Po papa atombokaka soki aboyi makambo ebebi. Mais mama mingi akotaka na jeu ya mwana mwasi to ya mobali. Makasi. Mama akoyebisa papa te, ta nabetaka kope, akoloba teke nasalaka mabe. Nabetaka bakope moko boye, mama yango tozwaka bambongo oyo. Mama sentir ka modèle ya mbongo nde mwana azoya seke kope eza fulu, lokola atangi te eza mabe. Lokola mwana ayelaki bakicheki yo, fandaka nye soko salaka tu papa ayeba te. Ube bombisanga mbongo to sala boye sala boye. Bamama ebele ya bana bakangi bango boye bakosamba mpo bapapa bakozala baviktima pamba, bino nde boyebi jeu wana. Makasi. Boyoki nga. Makasi. Nani asimbelaka susu mwana mwasi asi aza fimbu na ndako, ye nde azofuta nyonga mapa na ntongo azolesa ndako. Boyoka makambo nyonso ozokwea, yokanga kapashi. La plupart ya kozanga batina na bato oyo eza mpe moko ya gouvernement bakango clair. Président Fatshi azoboma nzoto ye moko, nazosanti alingi Congo, namoni batrace na ye aza mpenza Zaïrois. Ouais. Alingaka Congo. Mama nakoso te. Ou bien bato bazangi kosabote. Ebongo omoni libota te, sa totanga kombo. Omonaki te ovivre te na poids lourd. Bon, kasi yango tozokende bisika yango te ma. Vraiment. Libota makambo ekomaki na poids lourd na biso awa. Oyo papa Ngani, ex ministre, et puis nazokama. Moto alongo na ye mosala, aboyi mbongo bobomi ye. Aboyi. Ah, somo. Congo ezalaka boye te. Koboma eza mpe solution te. Bokomona makambo pamba. Ebembe ya ndeko mosusu bobomaka soki ya nani, soki ya makambo moniki wana ekomela bino nga ngambo. Soki epemi moke balamusi. C'est ça. Bobaki lisusu ngambo likolo ya ngambo. Likolo ya ngambo. Boboma misusu ministre. Vraiment. Bino na bino balei mbongo, bino na bino bobomani. Chance biso babola tozalaka makambo na bino. Eh, tozalaka te. Biso tozalaka kaka kotala. Eh, tozalaka kotala. Ekomeli bino boye na likambo nini? C'est ça. Poste yango babola bazoluka te bozwa bango 20 bakende. En tout cas, mama peyoyo. Peyoyo. Moyen wapi babola bazoluka. Kapasi na biso mpenza conseil vérité ça vous flatter. Eh. Nakomi na souci ya kolemba kolongwa mboko. Ah. Tobwaka ngunda. Mama na wapi? Na kama na Dubai mboka boti voyage bozongi. Tintiro namoni bino nango boye na tio boye. 4 jours ebele. Moyen te. Bokonyefuka lokola kami etutani. Mitrai. Nazoyebisa yo. Pays nini oyo na soni ya kobeta toloke na congolais. Makasi. Mama, koma ba attentat ya boye. Barin na mitema bafua nazoteka barin yango oyo barin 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 yango oyo barin mama osali barin te. Eh, eh, yaka nanu. Mama, barin yango. Naoluka barin. Barin aza nango. Naa na posa barin. Eh, barin aza nango eza kaka ya baprésident ya basi na bango na bana na bango. Bongo ya pepe. Te mama, naza na barin kaka ya baprésident na ya basi na bango na bana na bango. Naza na barin ya baavocat, naza na barin ya bajuge, naza na barin ya bapoliticien, naza na barin ya bamilitaire, ya basoda, naza nango. Oh. Eh. Nga naza na posa bongo ya bapepe, nga naza posa pepe po ya pepe eza moins cher. Esi esili na koteka, oyebi te? Te. Barin ya bapepe esi esili. Kaka ya bapoliticien naza nango, ya bamagistrat naza nango, ya baavocat naza nango mama. Eh? Ya bana na biso nyonso esi esili, tosi topesi bango bakonzi, sikoyo ekomi tour ya bango bakonzi. Mais bango baa mikolo mpo nga na na posa barin ya bajeune. Te, barin ya bajeune nyonso esi esili ti. Mais nga mwana nga aza posa barin ya 18 ans. Ya 18 ans nyonso tosi totekeli bamindele oyo bazoya koya koexploite Congo, tosi totekeli bango barin nyonso. Nazaka na oyo ya baprésident. Te, nga mwana nga sikoyo, mwana nga. Ya bapoliticien, mama. Oyo mikonzi yango sikoyo ba mikolo balobi na nga mwana nga aza na 18 ans. Nazaka barin naza nango, nalobi naza ya baprésident naza nango, ya basi na bango na ya bana na bango naza nango, naza na barin oyo ya baavocat, ya bamagistrat, ya bajuge naza nango, ya bapoliticien naza nango, ya basoda naza nango, ya peuple nyonso ya Congo esi esili koteka. Mawa mpo na peuple na nga congolais. Barin na biso tokotambola susu te, totambola sa barin mpo tobikisa baétranger moko boye na bato bazosomba yango, tozoteka barin na bango. Mais bayeba Nzambe aza juste. Il y aura un jour Moïse viendra libérer le peuple d'Israël. Il y aura un Moïse pour le peuple congolais. Barin nyonso esi esili, tosi topesi bango, sikoyo tozoteka oyo ya bango. Opération barin ya bakonzi etekama. Nzambe aza juste mama, Nzambe moto apesa biso biloko wana. Nazokamwa ndenge ekomi boye na mboka na ngai, mais problème eza te. Barin. Yango oyo barin barin barin. Seigneur, donc ya ba peuple esili sikoyo nga sikoyo mikonzi seke eza cher hein? Ya bana mikonzi seke ya.